Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Vuvamu Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi baindo na pongi, mokolo nyonso ekokumbelaka bino penza manaka na nzela ya emission Mokolo mwa lelo, epai wapi tokoyaka bongo koyekola pe koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tango bokomonaka ndeko mopepe liboso ya ba etando na bino, bobengaka bandeko pamba te tolingi bongo penza koyekola pe koyeba mokolo mwa lelo tozali bongo mokolo nini na kati ya manaka na biso. Yambo ya manso totondi bino penza bongo botondi na tango pe ngonga oyo bopesaka biso na etando ya bonsomi ya bwana pe ya bolamusi baindo na pongi na ntina ya kolandaka penza manaka na bino. Topesi bino ba mbote ya mingi ya mingi ya mingi penza na bisika nyonso iye bino bozwami. Pamba te na nzela na bino nde kosungaka biso mpenza lisusu ya koluka bongo lisusu kolimbola manaka yango na bozindo, kolanda bankokoso mpe mikakatano, mituna iye bozali bokomotuna na ntina ya koyeba bozindo ya manaka na biso na kati ya calendrier africain. Nde ntina wana tokoyelaka mpenza liboso ya etando ya bonsomi ya baindo mpo na komolimbolelaka bino manaka. Nde tika ete tosimba babuku na bikomeli mpo ete ntango yango ekoki oyo wapi tokoluka mpenza kotanga. Tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nsona ya 19 kati na sanza na biso ya libwa, na bopemi na yango kaka bongo ya mitano, eleko ya misato, mobu monkama na 34, kolanda bongo boyei bwa Mfumu Kimbangu oyo tokobalisaka yango na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo lundi le 22 mai 2023, kolanda bongo manaka ya bapaya. Tokobalisaka yango mpona kopesa mpenza bososoli, bwania mpe mayele epai na bino balandi ya Vom Television. Bino baye naino te bozwi mpenza libaku ya kokanga bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain, kasi tolobaka bopesaka ntango mpe na ngonga kaka na nzela ya emission iye ekosunga bino bokoka bongo koyeba mpenza na bozindo ya bozindo ya bozindo lolenge kani manaka na biso ekotambolaka na kati ya calendrier africain. Nde tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso, mikolo 28 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, elongo na bopemi oyo ezali bongo semaine, bopemi sambo na kati ya sanza, bopemi 91 na kati ya mobu mobimba, basanza 13 mpe bongo bileko mitano. Awa tozwami kati na eleko na biso ya misato oyo ezali bongo eleko ya kintombo, eleko ye bamvula ekonokaka mpenza ya makasi. Nde tokosengaka ntango nyonso na bino balandi ya Vom Television mpo na komoluka komobatela bomoi na biso mpe bomoi ya bazalani na biso. Toluka lolenge kani bisika nyonso oyo tovandi tosala bakanalisation ya mai ya malonga, totimola mabulu, tolona ba pelouse mpo na kofiltre bongo mai, mpo na kolekisa mai mpe mpo na koyamba lisusu langu mpo ete ekoka kokumba lisusu te mpenza badega na kati ya mabota na biso. Nsima na biso ya bolekaka bongo na eleko ye ya kintombo, ekokende biso na eleko ya kisiu mpe bongo eleko ya mbangala. Kaka na nzela etando ya bonsomi ya bwana mpe ya bolamusi baindo na pongi nde kosunga bino bokoka mpenza koyeba babokeseni ya mikolo ya bopemi ya basanza mpe bongo ya bileko. Soki bokopesaka ntango mpe ngonga na bino, mpe soki mikakatano mpe mituna mizali, bokoka kobenga biso kaka na banimero ene ezali bongo affiche na se etando ya bonsomi ya bwana mpe ya bolamusi baindo na pongi Vuvamu Television. Tosukaka biso na bino wana te, bandeko balandi ya Vuvamu Television, tokoyaka lisusu na ntina ya kotombela bambotama elamu na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo bisika nyonso bozwami. Totombeli bino bambotama elamu, bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, mapamboli ya Mfumu Kimbangu, balongo bakoko kwa bongo mpenza kozala bongo likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa bongo mai iye bosila koya na yango kati na mokili na bino. Mpe lisusu baye bokosepela, totombela bino bambotama elamu na Vom Television. Bobenga biso kaka na banimero ene ezali bongo affiche na setando, epai oyo bokozwa mpenza bandimbola malonga oyo kosunga bino boyeba na bozindo lolenge kani bokokomisela biso manaka na etando ya bonsomi ya bwana mpe ya bolamusi baindo na pongi. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na mosika bisika nyonso iye bino bozwami, mapamboli ya Mfumu Kimbangu, balongo bakoko likolo ya bomoi na bino. Tika tozonga lisusu kuna eteni ya regie kotala bongo lisusu nini iye balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tokozwaka bongo moko ya liteya. Biso na bino tokutani mpenza na nsima elema etolanda yango na bokebi biso. Ba dirigeants oyo bazali depuis 60, mundele alingaki ke bazala ba serviteurs na ye, ba auxiliaires na ye. Yango wana ezosala ke meme na spirituel, na politique, na science, presque bango nyonso bazali ba auxiliaires ya ba mindele. Yango biso tokosibir oyo tozomona oyo, mais tozobunda parce que lobiko ya bayindo ezokende okota na makila. Milimo ya bakoko eza ya kotelema. Donc Occident akoki kosala nyonso, mais akokende kaka. Matono mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi oyo mayemanso tokotielaka bino na kati ya etando ya bonsomi ezalaka na ntina kopesa bino mateya, kokumbela bino mpenza boyebi na kati ya bomoi na bino ya mokolo na mokolo. Nde tolobaka yango ntango tozali bongo kolanda, toluka kobimisaka mai tosimbi lokola liteya oyo kokumba mpenza lisusu bolamu na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo. Tozongisa matondo ya mingi na bino balandi ya Vam Television na ntango mpe ngwa bomiseli bokopesa biso mpenza mpo na kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo mpe bomanaka nyonso tokotielaka bino etando ya bonsomi ya bayindo. Botikalaka ntango nyonso branche na chaîne na bino Vam Television. Bozwaki biso na nsima ya ngonga tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso ezali bongo mokolo mwa nsona ya 19 kati na sanza ya libwa, eleko ya misato, bopemi ya mitano, mibu 134, oyo ezali kobala na bongo na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo tozali bongo lundi le 22 mai 2023. Kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota na bino. Biso na bino tokutani lisusu bongo mokolo malobi bomomesano na nzela ya émission na biso. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te.